repousser. Oye kaboye balinko santé riote. Alléluia. So okosambela nanzela sainte sainte yalelo. Nanzela ya aspersion de sang de Jésus. Yo soezo sala ke nazala repousser. Parce que yo za lumière, zengele za, yo za la attirant. Alléluia. Voilà. Et loko yo so wana izo bunisa vina ngai. Lelo e koufa. Et disparaître. Et ça l'a supprimé au nom de Jésus. Tombola mugongo na yobanda kusambela. Tombola mugongo na yobanda kusambela. Yes. Tombola mugongo. Bosa na moto azapembeni na yo. Pelisa moto. Pelisa moto. Pelisa moto. Elisamoto Neko. Elisamoto. Mekala bayata gabayatege. Pelisa, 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 pelisa. Pelisa, pelisa, pelisa. Pelisa moto. Il faut monana, il faut monana. Assez, c'est assez. Et capora ma chaîne. Et capora ma chaîne. Et sobori à la ma chaîne. Et sobori à la ma chaîne. Et sozo prodigue pas. Yeso so prodika pa yande kerebo sina bahaya sina bahaya au nom de Jésus. Lumière est attirant. Lumière est à totali télévision. Lobby kaka lobby. Nayo kabatu bazolo. Hein, il faut pas qu'on se batte là pour nabiso. Poilou, batier pour nabiso lumière. Batier pour nabiso lumière. Lumière mutuyon. Ce que on ligue lumière était aux Satan. Lumière est attirant. Mutuyon ça wele la ka lumière. Na prophétisé les colonnes. Abati à l'élo. Ezala na moussala, bakon ouwele la yo. Na niveau ya mariage. Oza mwasi. Mi pali bitano, bazo wela kaka yo, bazo punda. Soki on dimi lo sabo, ganga amen. Yo ne okopona oyo lingi. Alléluia. Lumière zanini. Attire. Lumière zanini. Alléluia. Alléluia. Oko samela nanzela ya communion yo. Na service oyo. Molimo nangai, elimo nangai, nyoso yangai ebanda kozala attire. Ezo attire moki. Alléluia. Ezo attire. Alléluia. Na lobi ba company ba kumara uweli la yo. Ozui awa babenge no bon libera biso tata biso choza na posa na yekuna eloko bazo mona kaka yo ne ozo comprendre lumière e monanaka albi bachiango te na se ya mensa bachiango likolo elevation yango na lobi ba elevation ba tuebele na libere ce matin ba statue ya ba tuebele eza libere ce matin. Na kombo na Yesu. Tomula mgongo na yo bandako sasa, bandako sakola, bandako profetize. Bandako profetize. Yeso brodi ya mashalaba. Mutu moko azana kwen, moko na Europe, azana kwen, moko na Asia. Kaka denge tozolo bayo.
abandi ko mona yo deja azo mona esprit na yo azo mona yo na mutema na ye. Yes, ifo na sungande koyo ifo na tindela eboy ifo mona na ebele bazo mona na te yamba ngoluwa na semate. Yes, igabashande kele bo somro dia mashale yesoso yesoso arama segede mande kelia basuza para neme segedi alaba mambras tolia masuza para nandos mega tuba skali ya masuza payata akayeke dege dege eko chopo kosanda ya ayeka tuba yoyo zola nangai na internet ozola nangai na website na lobby bisiko zali ozola nangana siya mokili na prophetize na bino bozola nangai boe na web tv na biso ke lumie na yo ezo monana etual na yo ezo monana elevation eza la partage na yo na kombo na yesu eso pot yes ekapaya ebandi deliverance ebandi ozo mona ebandi bimisa ye bo safeguard ici. Yes, nani yiba fils de prophète baya bimila ben banda ko prophetize ebandi wana ebandi eloko yoso e bombi yo omona na te na déclaré ce matin eza hôtel ikolo ya vina yo. Yes, iso por ya la mana pamboli sabiso na pamboli sabiso au nom de Jésus c'est sabiso ebeni na kombona yesu eso so prodia ande keli yaba mon Dieu mon roi fardo oyo na esprit nangai fardo oyo oche tika elata ba fils de prophète moko na moko et na zele service bisonyoso na déclaré tozo me ma fardo oyo elongo na yo pour na libération ya bana nzambe to komi instrument dans ta main pour les services digne pour les services ce matin pour na liberté pour na délivrance pour na élévation na kombo na yesu. Yes, the name of Jesus. Yes, the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, yes. Eso soprodi ala mashada. Eso prodi ala bashande. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus. Eso bo. Eso bo. Reçois. Reçois. Au nom de Jésus. Biziko zali tombula maboko na yo. Yamba makila. Na tongo alelo. Yamba service makila. Allons-y. Me soso prodia. Yokangai. Tombula maboko na yo. Nanzela service oy. La Bible dit. Le sang parle. Makila ya mutu ozozwa. Babengi. Ami bengi. Je suis la lumière du monde. Na lo biboye. Pole elata yo spirituellement. Nanzele service oyo na kombo na yesu. Amen na yo esepeli singaite. Amen na yo esepeli singaite. Denge makilo yo ezo simba yo na latisi yo pole na ye. Tenebre yo so e disparaisse na vie na yo. E loko yo so ezo constitue tenebre. E banda ko sote. E banda ko sote. E banda ko sote. Et banda ko sauté, et banda ko sauté. Yes. Et soubrané en dos, papa. Yes, tombola maboko na. Yes, bimisa bango kotika bango kunate. Yes, inna bo shala mashande gele bos. Yeso so prodika paragato bosande. Ande keli abasuza prada kayato. Na kombo na Yesu denge zo bima na presence ya zame na tongo alelo. Bisika nyoso zo kende. Etoile na yo ezo monana. Eza attirant. Ezo ganga po na yo. Ezo positionne yo. Ezo eleve yo. Na kombo na Yesu. Yes. Iso prodi ya mashakata ba yatege. Andeke di ya patuska laba yatege.
Yeso so prodia baragato bo sampradia. Yeso so prodobo koshinde beregedo bo salia. Tombola maboko nayo. Tombola maboko nayo. Yamba makila na Yesu na tomba lelo. Dans son sang. Dans son sang, celui qui est la lumière du monde. Dans son sang réside cette force de lumière. Dengezo simbayo na matisi capacité à lumière na yo à 100%. Alobi, comme il est lui, tel nous sommes dans ce monde. Ce qui a sa lumière tout le monde, na commission il y a solo pas seulement en parole. Na commission il y a solo lumière ya mokili oyo. Amen na yo esepeli singa ite. Amen na yo esepeli singa ite. Nani ayebi ke lumière oyo. Soki otali robot omuna ke atawa. Omuna ke bampul mususu esali nini ekufi. Est-ce que zopela? Denge moko lumière batu mususu ekufa. Yango makambo ezo simbate. Yango za attirante. Maintenant c'est là service. Et la sense. Et la expression du son. Lumière ya mutu yo se kufa. Na alumi ango na activi ango. Na lobi na alumi ango na activi ango. Et pela na kombo na Yesu. Et pela na kombo na Yesu. Yo moko banako déclarer lumière nanga e pela. Lumière nanga e pela. Et maintenant, la capacité à 100%. Dengue ya Yesu eza, yanga epe. Parce qu'à l'obi, tel il est, tel nous sommes dans ce monde. Tel il est, tel nous sommes dans ce monde. Bandako déclaré. Bandako déclaré. Yes. Et sobrane yamandos. Et kaya paya toboko shiane. Akaroboko sombro diyama sozo. Ayate gedege. Yes. Aye katuba skali ya mazuza parana. Yendo soko poko shiande. Yes! Ika para gato boko sondo brodia. Oza lumière. Oza lumière. Bako kiko bomba yote. Bako kiko bomba yo quelque part. Yes! A chaque tabayate capacité à lumière na yo est mata à 100%. Capacité à lumière na yo est mata à 100%. Yes, ikapora ma chande kelebo. Mambre di ama sopo shali amaya. Aya tegedegedegedegedege. Yes, sopro di kaparagatos. Au nom de Jésus. Tombola maboko wana. Ne soyez pas distrait. Sa vie se zone leka. Yesu alobi. Lumière batia kangote na se ya mensa. Me ba matisaka yango. C'est-à-dire, il y a des gens ici. Denge to ebi, na Afrique na biso. Basi batia bango na zungu. Zungu ya famille, zungu ya kodia. Nyoso wana isa, esa la nini? Omona nate. Bamusuzu bache na kati ya milangi. Toyoka ka ata benedio toyoki alobi toche na se ya mai. Sadi mai wana eza zungu bache yo po omono. Tango bache yo na se ya mai. Okomono na te. Na tongo alelo. Bisika yoso bako kiko che yo. Na repete. Bisika yoso bako kiko che yo. Eza la na se ya zungu songolo. Eza na se ya mai songolo. Eza la na tombo. Ezala na milangi bisika nyoso bache yo denge zo yoka mugongo na ngai na deklare kake ya zambe na ngai eno kakuna na yoki amen na yo biente na yoki amen na yo malamu te na yoki amen na yo malamu te na lobi kake ya zambe eno kakuna na komba na Yesu. Oyo ki témoignage moko na sina partager ngo des années ici. Papa tango aboti mwana na ya mwasi asepela kina mwana. Parce que batunyo so bazolo ah bébé kitoko aza tellement kitoko.
Nazua yaki papa. Ayebi makambo biso ba papa basalaka. Azui mayele mabe. Akei komona papa moko boye. Ke nalingyo salanga eloko po ba bebi sa mwana na ngai te. Nalingi mwana na ngai ba bebi sa ye te. C'est-à-dire azwa zemi te. Papa wana oya salit papa oyo makambo alobi yakana milangi. Nani ayebi témoignage wana? So milangi wana basali bikila kila nangu alubi achi angu na se ya mbeto. Me olio milangi etele maboe denge etele mi ebaluka boe. So milangi soki ezana mufuni kute me ebaluki boe. Eske eloko ekovanda nakati atika batu wana bake musika. Sadi ata mweba senti mwana base misa mwana na ye ezate akomona te ekuba okita. So ye pe asali yango. Siko papa wana fetisha wana alobi. Siko alobi tango mwana akokola akolinga kobala. Alobi ifo zonga le angai. Komsa na kusala yo. Hein? Musala mususu komsa na libere ango mwana akoka uzwazemi. E efektimo mwana zo uzwazemi te. Paske milangi eza wana. Ezui pusie e ume eza kaka wana. So ata denge nini azwa kazemi te. Siko fetisha wana oya salima kambo. Ayeko kufa. Akufi. Kala denge to yaka boe ayena se angolu ya zambe makambo ebimi. So ki zambe te ke makambo wana ebimi. Mwana wana akukufa sanke abota na se amuki. Aleluya. Sadi ye bakangie na kati ya milangi. Oso muna mokini. Mwana yebi eloko te. Papande asali makambo wana kapo alingite babebi savia mwana na ye ya mwasi. Oza wana. Tomula maboko na. Ozawana kaka boye makambo na yo boye eza lokola témoignage na uti kobesa oyebite souci ya makambo na yo mais ozo subit conséquences yoka na déclaré ce matin ataba kangio na lopi na kati ya mulangi ya boye na zungu na tombo quelque part. Na panzi ango ce matin au nom de Jésus. Na lobi e panzani ce matin na kombo na Yesu. Na lobi e panzani ce matin na kombo na Yesu. Na décrété délivrance na yo. Au nom de Jésus de Nazareth. Na ligi yo moko fungula munoko na yo banda ko décrété. Bisika yo sona chibachenga na bimi. Parce que bakanga la lumière te na bimi. Bisika yoso bakundinga na bimi bakanga ka lumière te bakanga ka lumière te lumière esengele mona. Yes bisika yoso na bimi na bimi na bimi. Yes ikaparagatos moto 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 pela partout moto pela partout. Moto pela partout. Moto pela partout. Na lume moto ya molimo mosantu. Etumba partout, etumba partout, etumba partout. Ika baba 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 baba. Meka ragata gabayatege. Evo kotoboko sanda gayatege. Na lobi moto pela partout etumba. Etumba musala nyoso mabe. Yes. Bisiko zali moto ya zame nanga elokalize yo. Elokalize yo. Elokalize yo. Elokalize yo. Elokalize yo. Elokalize yo. Moto pela. Moto pela. Yes, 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 yes. Yes, yes. Pelisa moto ndeko. Sunganga iko pelisa moto. Moto ya zambe etuba. Sunganga iko pelisa moto.
Sunganga patu pelisa moto. Sunganga ko pelisa moto partout. Banda koloba moto epela etumba. Moto ya zame epela etumba. Muinda yoso oyo basiba bobi na alumi angosu lisusu ce matin. Na alumi angosu lisusu ce matin. Yes. Yeso prodia mashallah. Aya tegeregeregege yande kerebo kosobro dia pelisa pelisa neko pelisa pelisa neko ekolobo shande kelebobo shande ekalaba shande egeregege au nom de Jésus. Amen, Nayoki, amen, Nayobiete. Nayoki, amen, Nayobiete. Ataba kangio nanzete na zamba yamboka nabino. Kake na zambe nangae koisa nzete wana. Na libere yo ce matin. Na komo na yes. E loko nyoso ba itize ko etufe. Continuellement, muinda na yo. Pomona nate eloko ango ngai pe na etufi ango libela libela na pomi eloko wana libela libela na pomi eloko wana libela na libela na kombo na yes. Iso prodiama mande kele bo sopro di kaka na se atmosphere yo deliverance ezo continue koza la distraite ezo continue tomo la maboko na yo olobi hein oza mobali hein pesa na moto sa papa dernier prince nga o resi. Je suis un peu plus de temps. Fils de prophète Walelu Azalakia wana benki ya na lobi yaka oyoka un chef kutimia yeko mona ngai alobi ozaya zambe alobi depuis na bota mananu na kunzamite na fuka mela mutu mena yelelo pona zambe nayo nazo fuka ma ochenga loboko. Chef, Baba wa lelo azawa na telemi na lubi yaka. Abi, nazo fuka le mela zambe wana na kati na yo. Mutu te awi pozenga mboko na mutu depui na botama. Aske naza chef. Aleluya. Amoni eloko na zambe lipona yo. Bako banda komona ya yo. Bako kumba mbela yo. Na kombo na yes. Alléluia. Fils de prophète. On rappelait témoignage. C'était quel jour? Jeudi ou mardi? C'était le jeudi. Jeudi. Alors, mi banda botama. Nanwa fuka mateli boso ya mutupo bache maboko. Voilà. Et à Sengi suggest.
que zambe na yo wana apesa ngai sagesse pona kamba na sambeli pona yo na musika pe na pembeni bakomona yo bakobanda komona yo bakobanda komona yo na komona yes naza prophète et il faut na kokisa musala na ngai parfaitement. Écoute mutu yos bakobanda komona yo yebake na batu mabe na batu malamba komona yo meyoka nazo sakana na mote moto yoso akomona yo akoya pembe na bona ko yatina ya mabe babe ekomela ye mabele fungwa mayemela ye na kombo na yes paske denge na lobi wana ezo salema me batumoko ba profete na sima na ngote mutu yoso amoni yo aye poasa la yo mabe na lobi libabe ekomela bango mabele fungwa mayemela bango na musika bende bakende libela Potifar bamoni Joseph me ezapona mabete ezapo na malamu kaka denge wana apatia lelo na musika pe na pembeni bakoba na komona yo Arrête. Regarde, papa, dernier prince là. Parle de mon copain qui conduit un gars qui va manquer. N'assouille, mais yo zami c'est comme une idée. Combat, prince en tout cas. Papa Longi. N'assouille ni son Longi tombe les longs images. On va les accommoder. L'homme va les accommoder. N'aya ou chagara. Parle de mon copain qui conduit un bon maillet. Yo kanga bien papa longi osabobali papa osabobali yo zanani aushagara uza wapi nazana fore au nom de Jesus nazana fore yo leka out of him Au nom de Jésus. Yoka. Bisika yoso bakome mayo apatia meno. Apparence na yo. Ataba bengi esprit na yo. Moto ya zame na ngai ko pimela bango. Lobi moto ya zame na ngai ko pimela bango na komo na yes ataba sasi esprit na yo na miroa na bango moto ya zame na ngai ko panza miroa wana na komo na yes parce que là où la lumière se réside le ténèbre peut pas manifester. Ibabo shalama shekede. Ekalaba suza paranata gai. Areka porata gabato kosida bayane. Yekatuba shakata bayata gabaya. Mamanyo swazo yoka ngai na putongo alelo. Elelo eza deliverance na yo. Semasyo sobache na kati na yo. Pona korepuse polamo. Pona korepuse polamo na yo. Na lakeli angoma bena tonga lelo. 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 Isoprodia mashakata. Aya tegedegedegedegedege. Esoko poko shiane. Ande keri abasuza parana.
Nalingi yako telema, yako telema. Tombo la sese na yo bimisango. Oh yes. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Fungula sensewana. Fungula makilana yesu. Fungula fungula. Sazo pambulango. La coupe que nous bénissons. La coupe que nous bénissons. Alobi bénédiction. Bénissons. Bénédiction. La coupe que nous bénissons. Bénédiction. Na minute oyo. N'a déclaré que communion oyo et pambolami n'a l'objet pambolami n'a l'objet arrête ozo mona kobanga elogo mokote ezaka akola akisayo ke et komi lobe et komi monde ya tene bazo ningana lobe et komi so ki o moni reaction te eloko mako ezo koma te mais so ki ozo mona ba senti loba ba senti et komi lobe et komi mais so ki o komi ko mona reaction bo esra di ozo simba ba liboko alleluia alleluia. Na sambeli pona sensen na yo na tonga lelo na déclaré eza béni et sanctifié parce que la Bible dit la coupe de bénédiction na lobi cette coupe ce matin est bénie eza lanzoto ya Yesu masia osimbi et pambolami eza sanctifié au nom de Jésus. Merci pour la délivrance. Merci pour la élévation. Merci pour la protection surnaturelle. Merci pour la nyonso au accompli na tonga lelo et aux autres salles na zela communion. Merci mon Dieu mon roi pour la transfert ya lumière, augmentation ya capacité ya lumière na biso na kombo na Yesu Masia. S'il vous plaît na lingi otika la ya kote le madebo. Et au participer communion. Et dès que vous êtes ici, vous tient le bouc na yo, na libou na yo comme point de contact. C'est Jésus lui-même qui a dit, quand les gens dorment, l'ennemi vient semer les mauvaises semences et sanala. Yes. Dès que vous participez na communion oyo, pole na ye. Écoute là yo. Écoute partout. Toutes ces masses de ténèbres et disparaître. Yes. Bisika pour les côtés. Ténèbres à kovandate. Yes. Jesus. Imposer ma boku na yo na limumbu banda ko samela ndeko yo moko banga ko picola yoso nakati yoso semence mabe banda ko deraciner banda ko deraciner banda ko deraciner semence yoso mabe banda ko deraciner yango banda ko deraciner yango. Déraciner yango. Picola yango apati ya racine. Oh yes. I sopra de yama shuza. Ataba tike liyo. Nanzela abiyo kwa kolia kumela. Picola, picola, picola déraciner. Yes. Ateza nanzela. Yandot. Napongi. Yonso picola. Trace etikalate. Yes, eso brane andos.
et soprani andos. Yes. Picola, picola, picola. Moto epe la kuna. Moto epe la kuna. Moto epe la kuna. Moto epe la kuna. Yes. Moto epe la kuna. Yoso ba leisi opo yo botate. Moto ya zame epe la etuma. Yoso ba leisi yo. Yo botate. Moto ya zame epe la kuna. E kalaba shande. Are kadobo sokobo shalia. Yoso ba leisi yo. Yoso ba koti si na kati na yo. Bona ko perturbe destine sante na yo. Moto ya zame na ngai tumba. Yes. Are kapo shande. Isso pra de amashala. Isso pra de amashala. E kalaba shande kerege. E kalaba shande kerege. In Jesus' name. Imposer ma boko na yo bisikanyo so lingi maintenant nazo samela pona guérison. Quelqu'un m'a touché. Quelqu'un m'a touché. Quelqu'un a touché mon âme. Quand j'ai prié, prié à moi, quelqu'un a touché mon âme. Dès que je vais poser ma boko na yo, ma boko ya zambe kita likolo ya nzoto wa. Ezala libanda, ezala nakati. Yon soeza maladie. Yon soeza oppression. Na peti ango metindo et disparaître au nom de Jésus. Na lakeli mabe cancer wana doucin. Passi. Na tolowana eli moi sans trace. Maintenant même, au nom de Jésus. Passe. Na lobi et disparaître sans trace. Na kombo na Yesu Masia. Passe wana na gorge na lobeli yango et disparaître kakasikoyo na kombo na Yesu. Il a donné autorité à ses disciples de chasser tout mauvais esprit et de guérir toute maladie et langueur. Ndenge zoyo kamongoyo nyoso etanga ma malade na nzoto nayo. Na lakeli yango mabe ekufa elimwa. Na lobi ekufa elimwa. Na kombo na Yesu. Une fois encore ce matin, na pameli molimo derrière likukumawana. Na chasse molimo wana derrière likukuma et lakela mimabe.
Et n'a déclaré au Bikisami au Kangolami. Na kombo na Yesu Masia. Na libéré l'olemo na yo. Lang na yo na libéré ango. Force yosu. Ezo kanga poko kakoloba malamu te. Et la kela mi mabe. La Bible dit tango a bengani molimo wana. Balamo kwa bandi koloba. Ezala iloko wana molimo wana ekangima toy na yo. Yoka malamu te. Na banirango na chasiango. Ezala lang ya mnoko na banirango na chasiango. Ezala molimo ya veglemo na banirango na chasiango. Au nom de Jésus. Natanga malade na yo. Natanga te. Yamba lobiko na yo. Yamba délivrance na yo. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Natanga yango natanga yango te. Yamba lobiko na yo. Oyo yonso zoko kwa kosala te. Obanda kosala yango. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Il y a quelqu'un ici au Bikisami na problème passi na loboko. Na loboko. Zaminanga Bikisio akangolio. Yamba yango au nom de Jésus de Nazareth. Un cas encore. Un cas. Il y a hémorroïde externe. Au Bikisami. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Na lobi hémorroïde. Obikisami na kombo na Yesu. E katarakte ya misu. Na lobi tala yango ezali susute. O kango lami o non puissant de Jésus. Cet problème. O yezo sala keba longola yo minu. Ezo bimisa. E loko wana. Na lobi elake lami mabe. O kango lami ce matin o non de Jésus. O non de Jésus. O non de Jésus. Misapi oyo ezo koka ko bougete ezo répondre les sosote loboko ese bandiko répondre meka yango oyo zo koka ko salate okangolami obikisami ana kombo na Yesu Masia eloko wana ekangi regle na yo pendant tout ce temps elimo ezo mona na te na moni yango kaka siko zame na nga longoli yango na déclarer maintenant un miracle instantané et salema. Rekna yo epima epima komo na Yesu epima na lobeli yango epima kendo tala yango ebandi deja ebandi na kati na yo na kati ya libumbu ezo ningana ezo bouge ebandi deja yamba deliverance na yo yamba lobiko na yo na kombo na Yesu. Yes, pasi na niveau ya colon, pasi na niveau ya colon luketo opikisami okangolami rheumatisme na lakeli yango mabe okangolami na kombo na Yesu iso pranea masoso pradea ayateka pura mashalaya ekatuba skala masoso prodia ozawana eloko oyo ezo sala yo na likolo babwake liyo eloko onyati okeke pepa babwake liyo eloko onyati depo onyati problème ya likolo wana ebandi eza ote eza supprimé maintenant. Okangolami ndenge nazolo banguya zame na ngai ezali kolona yo okangolami opikisami au nom de Jésus natanga kana yo natanga ngote na lingi oba na kopambola zame wana opikisami okangolami meka oyo nyoso kendo tala oyo ezo ngile otala ya okomona ngoli susute mon Dieu a opéré miracle na kati na yo na komona estomola maboko na bana kopambola e Banare komisa e remese e pona nyoso asali e krano mo shi alama yate kontrole che koni manayo an epreuve che koni manayo na musala kontrole sala oyo zoku wa musala te. Oh yes, hallelujah. Maso prodia mashalaba Jesus e kaluza patos e so prodia hallelujah makatuba shande e kronika baba yate gedege e luwa mashalaba yate. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Oh, yes. Oh, yes. Igabo shanda bayane mekedebe. Ande kelebo sombro di oyebi ke quelque chose salami. Osio ke ko kontrole. Banako kima liboso awa. Kopta la kunate koze la kunate minute. Banako kima liboso awa. Il est écrit na Malachi. Alobi, il faut rendre cœur. Faut mettre ça au cœur de rendre gloire à mon nom.
Il faut mettre ça au cœur de rendre gloire à mon œil pour abondir ma pambolina yote. Bimano kinoki yako zong sa kolo lokumu yons pona oyu asali. Yes, yako zong sa lokumu yons. Yekola ipaya batu oyo baboyi koteto la makambo ikomeli bango. Yaka ozong sa lokumu pomo kilibaye bake Yesu Masiya zana pomoi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Meka luja pata yate. So ki mutumo kwa zawa uzana rendezvous. Pona musala. Bapesi yo rendezvous. Lobby lendi. Na ligyo telema. Telema na place ozali. Domula maboko na yon sumba. Sadi, uzana rendezvous ya musala lobby lendi. Telema na place ozali. Na ligyo batu yon so. Soba protocol. Bavanda. Batu nazolo wa batelema batombola maboko yonso mibale likolo. Kozana rendezvous ya musala. Telema. Yes. Yes. Tombola maboko na. Papa na confier batu oyo yonso na maboko na. Atanke prophète olobi, je décrète une chose et ça sera établi. Dengi ozokende na latisio mobimba ya zambe. Mututi na makolo na latisio mobimba ya zambe. E na deklare rendezvous wana ya musalobi eza reisit. A 100% au nom de Jésus. Ozo zoga ko zongisa lokumu ipa ya zambe. Faveur ya zambe ekende longo na yo na kombo na Yesu Masiya. Dengi ozokende selon posa ya motema na yo na deklare eko kisami au nom de Jésus. Merci mon Dieu mon roi na kombo na Yesu to sambeli. Amen. Bavanda batuana bavanda. Oh yes. I babo shalama yete gerege. Yes. Telemisa mama wana. Telemisa ye. Yes. Jesus. Jesus. Ibrabo shali amasuza paranas. Yes, the name of Jesus. Ikalabashande kelebo soprodia. Tele misayosi. Zambe nanga asali nini kuna? Zambe asali nini kuna? Maman a besoin de couper sans amen. Merci à l'obi à vivre guérison instantanée. Amen. Et puis vendredi, azaki na douleur na mukongo. Nalipoko lelo kaka na l'air aspersion de sang dès que makile juillet douleur wana et disparaître instantanément. Voilà pourquoi il coupe sans amena. Merci bete la Yesu maboko makasi bete la Yesu maboko makasi papa na bisope a coupe sans amena. Merci alobi depuis lobi douleur ya lino na gorge atako melasoi azaro ko melasoi te tindenga lelo na tongwa mais obimisi parole de connaissance. Passi wana ya gorge, nzambe nanga bikisio. Et douleur wana ya minu nabi loko e bimaka. Nzambe nanga kangola bi mbumo e bimaki na lino. Et toboki, douleur à gorge et disparaître instantanément. Voilà pourquoi Ekoupe sans amen. Merci. Bete la Yesu maboko makasi. Papa, Ndeko Mobali azoupe sans amen. Merci. Alobi aya ki na tongwa lelo na douleur na tolo na anji. Maintenant, Amélie Saint-Saint a senti et le croyant ici, l'angile peut disparaître. Acclamons les rois des rois, acclamons très fort les rois des rois. Batouana Moutumoka Kenete. Yes. Les repas au Pessa, Zamena, merci. Alobi Ayaki Awa, na douleur na lokolo, na loboko. Quand on parle de connaissance et bimi, Alobi Moutumoka na douleur na loboko, Alobi a senti que douleur va disparaître. Problème na lokolo. Kakasiko. Yamazo Pessa. Est-ce que tu peux célébrer Zamewana, papa, viens ici. Papa viens ici. Bete la Yesu maboko makasi. Okango la milibela papa au nom de Jésus. Amen. Ouais. Maman pe alobi azalaki na rhumatisme na maboko. Misabi ezalaki na possibilité ya ko bouger te. Na kati ya prière, ya loboko ya mobali e bandi ko sala. Kaka ndenge ozali ko continuer ko déclarer. Ya loboko ya mwasi pe et sili ko sala mama ye oyo abandi ko bouger ba misapi pe ba maboko avant mama ezo bouger te avant ezo sala te ezo sala te avant ezo sala te maboko
Hein? Mais maintenant, il va dire que ça. Est-ce que tu veux célébrer le roi des rois? Mais ça me na maboko wana. Na oyo aussi. Kango la mi mama na ngai. Na sepeli pona yo. Bete la Yesu maboko makasi. De kona bisofe kaka lonenge moko. Na somo na tambuma ebumaki ye na mosapi moko awa. Ye alobi azaki na pasi. Akokaki ko bouger le bon côté kaka na lozomo moko wana. Yebe abikisami. Loboko na ye misabinyo se bandiko sala. Betela Yesu maboko makasi. Mama ya solo wana. Oh, papa. Esalingo ngaboni. In semaine. Ya solo. Mezambe abikisio. Betela Yesu maboko makasi. Kuna zambe asali nini? Papa, nzambe no azamunene. S'il vous plaît mama, ya rapeboye, tele maboye. Il faut toye banani. Boba tu vas ébeler les colloirs. Maman par rapport à l'oboko, ndekope par rapport à l'oboko. Tant que bimi c'est parole de connaissance, on a l'obibo sala. Oyo bozo koko salate. Maman l'oboko est une maman laxa dans son l'oboko est une normale. Tati n'a vu son laxa. Voilà pourquoi sa reconnaissance. Bah, est-ce que tu as kiko pète la yeshu maboko makasi?